même na mon corps et bimala ndoki mascara satan ndoki yaki na posa yafa ndoki satan libange utata soki wapi ezwa ekozwa prr azokata kozopesa la souciam de mes mecs artistes oui est-ce que quoi imaginer que moi si vous allez naï malgré tout kabwa ni ou discuter muke mettant yo écouter aboti sur le mobile mususu et ça l'ondé na uti kozala na côté que Jani Obela et puis Jani faut razobela isa mtuki na Obela o ida liwa moko ye brusquement et puis na volonté ya mutu comme ni sabinani la brine tozolela ya wana na motema malamu mais nzamba yebi na mukilo bolamu ya Jani soki muto mukilo sai po boma Jani osali mabe osali eloko po opesi biso pasi nzamba par exemple si lopi pasi wana yende swa yina posa a éliminer Jani le quoi émission na ye okisami ngai tango na cherche pour lenga na kuti Jani ya toujours chef si lelo akufi toujours honneur na ya ki chef. Voilà, merci Bandeko Nyos à travers le monde, Bolanda Rabiso partout dans le monde, Micronésie, États-Unis, Canada. Au bout de l'émission Bino 68 RT qui nous on a VIP presque Congo TV online. Nous avons un siège à place Chic Choc le Ngé répétaka. Au Bazaki frappé, au Baza jusqu'à présent frappé na icône na Baoba les Franco Jani Faye. A Tikoti Kabiso et puis si passe pe Mawa Lelo. Tuyambi responsable Moko Yaba Kambia groupe. Chic Choc le Ngé d'Engadi d'Agadios au Boyebi au Boudobek tout ça la naïe moi entretien naïe tout ça naïe na combo ya Elongiakala. Artiste bonjour. Bonjour. Bonne santé malgré tout situation n'est pas bonne santé. Oui en fait si moi aussi de le bien déjà par rapport à la station tout ça nango il y a matanga ya kulutu na biso master na biso leki na biso chef na biso Jani Faye tout ça les premiers jours où ça me comme l'habitude on va parler que Jani Faye a déjà sur ensemble tu bana wana tili tout ça biso on est tchira chimazo za continuer coller la comme ya Jani Faye artiste comment na Jani Faye au vrai na Chic Choc le Ngé pendant tambula et ozaki nouvelle wana ki non Jani Faye a kufi ozaki ne cause ki maladie to du coup yi ka moment vient na kufi na uti kozala na côté que Jani Obela et puis Jani so razobela isa mtuki na Obela o ida liwa moko ye brusquement et puis na volonté ya mutu comme ni sabinani la brine liwa moko ye brusquement mais na vous la volonté nzambe volonté mutu ndenge est-ce que wana ce ya comme ya mutu la brine on parle yende soit ina posa a éliminer Jani le quoi émission na ye okisami en fait toi na choisi ils ont makambo to kutanye nango mais puis c'est soka conseil puis c'est soka leçon ya kozala kaka na bato ya kozala kaka ero yaka Chic Choc le Ngé okutaka déjà ba Jani Faye déjà na kata Chic Choc le Ngé à l'époque azalaka nani pa na yo na Chic Choc le Ngé ngai tango na Chic Choc le Ngé na kuti Jani ya toujours chef si lelo akufi toujours honneur na ya ki chef azamutu oyo nazo pesa ba fleur ebele et puis na mutu oyo na betele maboko na bi bravo l'artiste parce que ya bundi na musala na ye musala na ye mais akomisa na suka te mais nzamba ebi Jani Faye akufi kaka na kata Chic Choc le Ngé to ija longa na kata Chic Choc le Ngé Jani Faye akufi toujours na kati ya Chic Choc le Ngé a tikala ko longwa te pe azaki na idée wana ya ko longwa te parce que azaki pe na besoin ya ko longwa te il est toujours un artiste de Chic Choc le Ngé oyo nazo de plaire na motema moko ya Faye ata mungongo na nga oyo kate ya ata mungongo ya bato tikali mungongo ya pinza ou les matériaux durables mungongo à mettre l'homme imbattable c'est-à-dire que ba kombo nyo so tanga ya Jani oyo kate tozolela ya wana na motema malamu mais nzamba yebi na mukilo bolamu ya Jani soki muto mukilo sai po boma Jani osali mabe osali eloko po opesi biso pasi nzambe par exemple si lopi pasi wana yali ko ali kelemba yali kelemba ya makasi omoni nga bato ebele baloba nga tonton il faut rester toujours comme ça en colère bon parce que la fille en question la brine aza mwasi oyo na vie na nga nati nga so na moni boya tika enemi ya vie na nga et puis nenga aza na pe presque azali la brine atanga kutu komona nga te parce que longi kala la brine bolobi ki mta bomi
artiste Mouné Namboka Namso Djani, vous avez des preuves, vous avez des biloko et que c'est réellement qu'il y a la brune. Mon déjà notamment les preuves il y a mutu système de katani. Bazana la brune andako. Et puis la brune na kinduma salte au sala Djani lelo comme le kwa mamsana yo. Djani akufi le kwa mamsana kinduma au moins mbali moi papa mabotisi pendant que biso na kinto bi ke vie azante normal njoka ni ozui mwana mobo ya mobali mwana mobali nona ya likango so ya sani ali uvandisi pe na ndaku Djani mo melo mwana wana en tout cas ça m'étonne hein. Ils ont fait ça. Des mecs qui artistes oui, parce que quoi imaginer que moi si vous allez naï malgré tout kabwani bo discuter muke mettons yo écouter à boti sur le mobile mususu et ça l'ondé et ça l'ondé c'est ça passion na Djani dans ngo avant na kutu la brine bota mwana na mobile mususu yana ede na passe en tout cas la brine bo na shisho klo yinge kasi wana mwana na longi mabe misumine ne boyi wana ti oh koka montene zo ke bato bazo kamone ya bien pourquoi la brine na Djani na ponte ma la Djani depuis kin awa mais Djani fa zaki chef ni awa na kin mobile ni pe na kin bani bolingo na kin awa so na bike mutakala Djani so ki mutakala la brine ba yebele ngo depuis kin awa dans la mikilité ba qui les aura continuité mais la brine yo c'est là. Bon artiste est-ce que jusqu'à preuve du contraire programme et salami to programme et salami puis deuxième question ali qui non tout le monde n'a pas réunion belé bosali c'est comme si tu mes problèmes et ça bozo bino chic choc le yinge bozo s'imposer beaucoup na quatre organisations bon moi quelque part ils aura bossé mettre trouble dans NTPC te bisto mi s'imposer te mais bangonde balanda bisto lo vaske bisonde dona ilunga imbatable to bisonde to kufeli bangonde fa balanda programme na biso yalo kwa tolanda dona ilunga tolanda Gino Kanda tolanda lu comme on qui manga souci à parler c'est-à-dire que tolanda bangonde tolanda mokonzi Raphaël c'est-à-dire que na orange omoni biloko na tout et ça que bango balanda nde biso parce que biso li to kufeli le ko ne ba comprendre qui pété lu zamambu c'est-à-dire que biso ne le ko ba comprendre été tant ba comprendre que chaque ne kufeli yango ne to yokani sinon tu es bien compréhension d'aller liboso pour la bon on fait balanda ne bino comme chaque ne beaucoup feli c'est ça ils ont des bons mais on va toi détester Serge Bisoudi ba petit conseil tout comme bien papa Masumu papa Lombe un bon terme tout ça pe na réunion na plan organisation mon musée national tant que né longa kalaza ngam tu na représenter mouvement je crois petit na suka bon mon na que choc na NTPC tout travail en collaboration et puis na fondation tout candidat après JP Massamba c'est ça siko linga kala na kata siko linga comment nga déjà na zona représentant valable ya ngale je suis leader numéro 1 et puis ndo inae to comment président move président nini to ndo ya président ndo ya président ce qu'on représentant valable na minute depuis bolunga kala tozo tembele te parce que aux amambo belozo sala to zio ko à likolo na zaka vraiment na respect à presse et puis na linga bande ko na linga te bobe chama libako pani ni lobby na on prépare lobby na biso parce que ceux qui les ont négligé na tana bitena qui n'est pas Yves pas ne soit Mathieu Bonche tantôt kuna lobby boxinga bino yo na pesi exemple pour tu ba comprendre que dans les bons de Serge Bisoudi et puis Roublin Massananga, Roublin Ting la Pulga, Diogo Rick Bokanga, place aux Ali. Programme lundi, veille mortuelle na musée national et puis mardi, tu exposé corps na cinquantenaire. Naibi que Loze Mambu Azawana, Gino Kanda, Mokonzi Raphaël, on retrouve toujours na compte orange, Dona Ilunga. A pinza les matériaux durables imbattables bibende on a Djani Faye à Nobore Bongo mettre l'homme imbattable c'est-à-dire que Djani Faye ou Nobore David Mputu na fiang bike de bizonga muto tu éviter la brine Djani a boy autorisé sous wapi heureusement que c'est sur la brine Djani msus on ensemble mais yo la brine yo yeba ki nama oyo ngo l'accession na vidéo lela ya kindoki wana tuzatina na ngote bato même na moko rebi mala ndoki mascara satan ndoki yaki na posa ya fa ndoki satan libange utata soki wapi ezo eko zo azoka ta kozoka merci merci beaucoup le Nyakala merci beaucoup
Merci Bandegonion Sobolandi Boy, comment nous avons décortiqué Nenga Lobby, nous tous rester toujours branchés dans votre chaîne, tout l'exabine intégralité Tinasuka. Vraiment, tu es allé lundi, corps et Kobima mardi, exposé na hôpital du cinquantenaire dans la ville province de Kinshasa et vous allez enterrer na nécropole entre ciel et terre. VIP Presse Congo TV et Kola qui s'abine événement Ti Nasuka. Merci na Bobo Semlove Kolo Bolingo Motobolingo Ebele. Merci na Miss Bijou du Congo Motema Pembe. Merci na Batu Nyonso Bolanda Rabiso. Merci beaucoup pour l'intégralité émission artiste na bino Lungia Kalato na siège Chic Choc Loenge. Place Bomonyo Jani Fay autre tika biso bande ko répéter awa. Au moins tous en peine matanga na sima déjà Bomoni place tozali awa bat bazolela artiste na biso akei. Vraiment merci na Batu Nyonso Bolanda biso à travers le monde. Merci na Bobo Semlove Kolo Bolingo Motobolingo Belé depuis l'Allemagne. Merci na Miss Bijou du Congo Motema Pembe. Merci na Donaï Lunga. Walbi Donaï Lunga zolela Jani Fay ti sukazo korateur au télé matin consolable. Tsukazamambu Joski. Zolela toujours ya Jani Fay autre tika biso pe Serge Kanda zolela toujours ya Jani Fay batose belé bolela Jani Fay tiki biso pe délégué Raphaël Orange RDC. Bango tout baza bolela Jani Fay. Sans oublier Apinzao les matériaux durables. Nefiang, Oyo Jennifer Banda Kobwaka. Vraiment, la combat VIP Presse m'a présenté ma condoléances les plus attristées na famille artistique P, na famille ya Jani biologique ya Jani Fay. Merci na papi Silage na régie de Koutani Mbalasima, Suginza Mazonite. Check.